Ngai mwa simu bimba na pala lelo mbula mitano na bota kate mobali akoma komimilaka ngai bana na koma directrice ya centre social bindoli na miso na koma komituna pasi ya boyeho lisuma ya motindo oyo soki mpe ya Ngayelenge mobali na koma na 30 ans Baninga banso tokola batonda na bomengo Munukaka boyenga yenga c'est nitro Aujourd'hui je suis embauché, demain renvoyé Chagrin ya boye Souci ya moutindou ya ibambangyo Soki pe koloko Kitoko ya mwasi elali awa Kasi na bala kate Bimundi ya nenge nyoswe Tondi na sanduku na lata ebaye Lokumu ya mwasi sena ndago ya mobali Nani akamata ngai hata matamisi Pati ya ngai na se ya lipanga Doki yango euti wapie Soki pe ya fami Soki pe ya baninga Sendenge moko Tozala